Toujours à côté. Noir, blanc. Beaucoup de porte-parole au PCI. On a blabla, on a pris à des gars sur les blancs. L'aéroport, ça va 2 heures là alors. D'accord. Ok, Nicole. Voilà, Jean-Marie. C'est la mine de Bosso. Bakoko tukanyita. Bakoko boya. Le moyen ne tomberont jamais. C'est ce qu'on fait, il s'appelle
Histoire, pour l'idéologie. On va ça la petite naïe, Jazama. Pour l'idéologie. Je vais un peu photo avec moi. Vai bonjour, a photo est bien pétard. Pour l'histoire. Amour scolaire, amour yabana. Totanga na mikanda, chérie, je t'adore. Tola tapete ya alliance. Tokokutana kaka na baboti babenisa. Ngana yo tozala fiancé. Tokosenga kaka na baboti bayamana. Poto mesana na bamoure. Bolingo na pesa ki ezali nzela ya mateya. Pasi bokabani pesi pasi ekomi boale na motema. Ça c'est pour l'idéologie. Nous voici arrivés à la dernière demeure de notre papa Romain. Oui, c'est ici que vous reviendrez, vous souvenir de lui et réfléchir aussi sa sépulture. Et aujourd'hui, c'est la date du dévoilement de sa pierre tombale qui n'est rien d'autre qu'un signe honorifique et d'amour que vous avez manifesté à son égard. Cela veut dire que notre papa n'est pas oublié, il est resté gravé dans nos cœurs. C'est pour cela que vous avez pensé à construire sa maison en mettant cette très belle pierre tombale. Jean Sand dit, quand tu viens au monde, tout le monde était content et tu plairais. De telle sorte que lorsque tu mourras, tout le monde te plaira et tu seras erré. Ça veut dire que notre papa aujourd'hui, il est erré de notre présence aujourd'hui. Notre cérémonie va se dérouler de la manière suivante. Premièrement, on donnera la parole à un membre de la famille inspiré pour une courte prière d'ouverture et ensuite, nous allons dévoiler la pierre tombale. Vous donnerez encore la parole s'il y a un mot prévu à la famille et on passera à la pose de fleurs et on prendra les images de souvenirs à notre papa. Merci beaucoup. Vous avez la parole pour la courte prière de bénédiction. Eric. Kombo na yo ilunga nanga. Kombo na yo ilunga nanga. Oh kombo na yo ilunga. Kombo na yo ilunga. Kombo na yo ilunga. Yesu. Kombo na yo ilunga nanga. Kombo na yo ilunga. Kombo na yo ilunga. Yesu. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Oh, ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Seigneur Dieu de gloire, nous te disons merci pour cette rencontre, car tu la connaissais avant que nous soyons enseignés. Nous te disons encore un grand merci parce que tu nous as permis de venir dans cet endroit. Père, nous dédions, Seigneur, cette journée entre tes saintes mains. Nous sommes venus pour poser la pierre tombale à notre papa. Comme au Nzambalola, aux Nzambo Bongwaniti. To dédié yé et pas na yo. Banda mokolo ya liboso toyebaki na kolo na ekati na oisika.
lelo toye kosalela ndako oyo biso bana na ye to tongeli ye na nécropole et puis bakoko na ye elongo ko assister ye ata tokozala te bandeko nyonso bakoleka mpona koyeba na komona ye yo nzambe ozala bandeko nyonso elongo tosengi assistance na yo nzambe ozala protecteur ya moko opesi ma mosusu oyo nyonso anyati matambe ne 4 na esika ozala nzambe oyo pambolaka baoyo bazalaka reconnaissant na bawei ozala nzambe oyo pambolaka baoyo bareconnaîtraka bawei mpe na kosala geste moko oyo ezali palpable na miso ya bato opambola nani oyo ayebaki na kocontribue ata na 100 francs ya pamba na moto nyonso ya participaki nzambe alola pambola bana ya papa mboyo nyonso pambola ba neve na ye pambola ba nièce na ye pambola ba koko na ye pambola ba kokolo pe ba kokoloko na ye nzambe alola zala nzambe okomimonisa kati na libota mobimba na kwesi bibaka na kwesi ba limitation ya blocage ya freinage na kwesi ba intercalation nyonso ya diable oyo ezalaka manifeste na basimetière mpona kointercale mabota mpona kolimite mabota ezanga makoki na kombo na yesu na programe grandeur na yo katikati esika na programe bachérubin na yo na entourage na biso na programe bamwange na yo baassiste biso nzambe alola journée ya lelo oyo ezala agréable na misu na yo mpe ye moweyi azala agréable na misu na yo nasengi libota mobimba ezala agréable mpo toza nzambe obongwani te ozali na nsima maloba basali na mpona kwesi bamauvais sort kati na libota oyo na kwesi maloba mabe ya bamembre ya famille oyo balingaka konyonga mpona bato ezanga makoki katikati na esika na kombo na yesu nzambe yo obongwani te na eleve grandeur na yo nateyemi lokola mosakoli na yo nayebi ete oza na nsima maloba nanga mpona kosala mpona kokokisa okokisaka oyo elobaka basali na yo nzambe alola mpela moko na sakoli grandeur na yo ezala manifeste lelo lobi mpe libela ya libela na kombo na yesu kristo nde tobondeli boye merci seigneur jésus christ tobeteli kolo maboko mpo tabongi na soki tokolingana ya solo alleluya tokomona nkembo na yawe yango napesa papa maloba lisusu oyo azali chef ya famille nalingi toujours koyebisa nzambe encore un mot nzambe oyo osangisaka bato osangisaki biso na sep oyo azali sep physique oyo azalaki tata na biso romain mboyo yo moko ozali le vrai sep ya molimo oyo biso nyonso tozali attaché na yo me kasi na nzela ya tata oyo nde tozalaki attaché oyo biso tobimi katikati na ye mpe tobimisi bana mpe bana bakobimisa bana mpe bakobimisa bana ya bana ya bana yango na mokolo ya lelo tohonore yango mpe tohonore yo nzambe oyo opesi biso makoki ya kokóma katikati na esika zala nzambe okoyeba na kosangisa biso zala nzambe okoyeba na koyinisa biso zala nzambe okoyeba na kopambola biso zala nzambe okosalela biso ya minene mpe ya kokamwa bakamwa libota oyo na nsima ya papa oyo romain mboyo libota ezala ya kolelalela te kasi ezala libota ya esengo na kombo na yesu kristo nde nalobi lisusu amen na dozongisi koma bepa ya mokolo ayeba kosala Vous pouvez dévoiler avant que je parle. Équipe attaque s'il vous plaît. On veut aussi
que le ligote. On charge qui peut balancer. Le Banzam et le dit, je vais me corriger si ce n'est pas comme ça. Honore ton père et ta mère, afin que tu vives longtemps et que tes projets s'éveillent. C'est comme ça. Donc, je suis honoré. Nous t'avons honoré de ton vivant. Nous avons honoré maman de son vivant. Honoré la place où il poté. Aussi, tu as un cimetière révélé. Ceux qui vous ont dit 3-4 mois après, vous n'aurez pas retrouvé la tombe de votre père, de votre oncle. Ce n'est pas que nous avons beaucoup d'argent. C'est parce que nous étions sûrs que tout le monde a besoin de Rokuta Nayo, de Rozonga, de Romanayo. Rokuta de Sikaï Bébate, voilà, tu es Kubungisa. On a combattu tout. Mais awa, je suis en train de combattre ce que Kobota et Lengi. Pas seulement mon tabou na maternité, mais aussi on meurt comme on a vécu. Tu as vécu à Katsabisotu, Oyami Mututu na Katianda Kunayo. Tu nous as tous élevés au même titre et na Katia Bato. Voilà, comme ça on dit, on meurt comme on a vécu. Sala eloko yo pona ko honorer yo ndenge pe honorer ki mama kuna na se ozalaki mokristo ya catholique et kuna na catholique toyebi que ceux qui muta kufi na solo ya bosantu bakobenga ye sainte yango kombo ozwa romain ezali saint romain pe toyebi que là où vous allez à Samabele, notre vie continue. Voilà pourquoi le sang mon abisso les alliés étaient. Et c'est qu'il y a un kuna bandeko oyo bakenda liboso na yo bayamba yo très bien. Ozalaki moto yo akosangisa bato awa asiamu. Putain on kuna na se nakanisi ozozali pe ko jouer le même rôle ya kosangisa bato. Benda keti tukuteri fumo kanda tata na bana koko ngwazi lemba unawendi kuwalunga babatekila kuna ukala tsombo ukala dibandi Barthelemy Zalumeti Mandundu Makoka Edouard Ngengo Kavunga Ngela Yabana tumudu kuzina Benu boso lo benu walunga Lokala Foma Musi Pagi kanda luchizi Yikanda yebanda yikanda benu lo kaba pevi lo diga lutu lo betu lo kaba pevi benu kuna kalunga sambu lo betu ke nzambika lo mongo ngata dandi benu fi sambu lo benu kuna betu betu sadaka titoto kala mboti abena mnzolongo zingaluzungu lomboti ya baba babena li ba fiancé ba monga wala bayagalapi bidinga bisalu ba mwa bisalu ba kola fi bakete zina rengei denda tuju ko tola ko ba ko bela ko se tuju ko njo katikisika ko nimba atiju bango zambi ko monga mosi bosu weka mboti
bandeko bayokaka kisuku te alobi boye na mokuse ke ntango azalaki na bomoi asangisaki biso tu awa mpe ake kuna na se ya mabele asangisa bandeko oyo bakufa deja oyo akokuta kuna na nkombo ya nzambe na monoko na ye obenga ye lisante esilaki awa bakomi basante kuna likolo. Maintenant on nous retourne l'ascenseur. Ce sont des esprits maintenant. Ils prient aussi pour nous, pour que les bisous tigana on a sept aux paix bien. C'est comme ça qu'on a saigné ma pamboli pour la banne tout. Ma pamboli pour toute la famille, mais plus particulièrement pour les enfants mboyo. Apambola bino, apambola bino, apambola bino. Au bazana mabala est bon très bien. Batos bana bango, badinga bango babala bien. On a babalité, bazo ba fiancé malonga, biso to mena masanga, to la ta cravate, to la ta kala. Mibali pe lokola obala ko luka musala, bazo musala pour que kombo ya mboyo ekende liboso. Amen. Voilà na mokuse makambo na lobi na bisuku yanga wana. Uto tanga ba kombo ya bakoko bakufa déjà. Ça ce n'est pas un problème. Non, on a tangité bango to zaka kati ya lobo na uto loba. Voilà, une fois de plus, j'ai terminé et je vous remercie. Ceci, si tu as été aimé, si tu as donné du bonheur et de l'espérance, il se trouvera forcément quelqu'un au jour de ta mort pour te fermer les yeux, quelqu'un pour rassembler tes amis, pour organiser une veillée et t'entourer de tes souvenirs les plus chers. Merci beaucoup, chère famille. Nous allons passer maintenant à... nous donnerons la parole à la famille pour le pose de fleurs. Chacun tire une pétale de fleurs, il pose en guise d'amour et à notre papa. Merci beaucoup. Vous avez le temps de... Tirer mon maman. Charlie où? Charlie. Mimi banguri ya le monsieur ou kitundu. Comment kitundu ya le monsieur? Charlie.
Merci. D'accord, merci beaucoup, chère famille. Et ça va, nous vous souhaitons tous un bon retour à domicile. Priez aussi là-bas, à la fin, nous allons sortir. Ok? Voilà, on est là, je crois que on va passer Ok. Charlie? Come on. Papa na bino, maman bino, moi nous tous sali, ba kozwa kango jamais. Et puis tu kozala pete poto monango. Voilà. On y va. Donc non la bakoko on y va. On priait juste pour dire une prière devant la tombe de Dieu. Comme nous l'avons fait tout à l'heure là-bas. Nous allons directement donner la parole au Seigneur de Dieu qui est aimé pour nous conduire dans cette instance. Vous avez la parole. Pusi makanisi. Nzambalo la to pesio merci na bokomi ya tombe ya mama na biso. Vous allez reconnaissant et reconnaissante ya kokoma isusu na esika oyo mpona kohonore ye. Yo zali nzambe honoraka bawei, honoraka pe bana bawei, oyokaka losambo ya bana bawei, oyokaka losambo ya basali na yo. Ozali na nsima maloba basali na mpona kosala mpona kokokisa. Nzambe alola kanisa moko na moko wapi ayeko na kohonore tombe ya mama na biso na mokolo ya lelo. Pambola, batela, longisa, pesa na bosenga ya moko na moko. Saela biso bolamo oyo elingi yo. Bawei oyo bazali kosambela Nzambe do bakomi basantu epai na yo. Bazala pe balobeli, pe bazala pe bato bako intercéder na tina na famille, na tina na bana, na tina na bakoko pe na bakoko pe na bakokoloko. Zala Nzambe okosala biso bolamo, utu lokola moi, tongo lokola pokwa. Ame ya mama na biso etelingana te, evanda na kimia na mboka Nzambe. Kombo na Yesu Kristo to bondeli boye. Merci Seigneur Jésus-Christ. Déjà la simple visite, on va visiter. Music history.
With 14 million inhabitants, it is a city of great cultural diversity and considered as the cradle of Congo. Pona mokolo mwalelo olobi te bokani te bosangisa bayebani bandeko posangana bo bana libota loko polakisa na bomoko pe bolingo na biso tosangani lisusu eklongo na bino tokosengele papa Romain bolimbisi soki akufa kinano azana mwa nyongo na biso yongo na nzambe ayokela ye mao ha boyebi na vie pratique na biso tobondelaka pe baninga ha moto aza na prison kana mbeba na ye me na ndenge ya koyebana na kolo ya prison to na mokonzi boyo komona bakolongola kutu bakokitisa pasi na ye bokanisi pe nzambe awakolembisa motema mwaye te tango tokobondelaka ye mpona bandeko mpona baboti na biso pe tozali basumuki tolongo bani te kotanga kombo ya nzambe na kotala makanisi na biso na kotala misala tokosalaka tosenge kolo nzambe bolimbisi na libandela ya misa mabiso biso manzambe wa bokasi bonso omiso mabino bandeko bangai na maloba na misala pe na dimite na sali mabe yango wana na bantu banso na bino bandeko bangai banso bosabela mokutuya amen. Tata wangolu pe la poya ndeko tata mwana wayo awei pe bakundie tata wa biso koko na biso ndeko oye yamba ye okembo ya mboka ya yo mokonzi wa biso azali na kembo mikolo miso liwa lizali etumbu te mpamba te bango nde bazali na elikya enene ya kozwa lifuta lya bomoi bwa seko liloba ya nzambe lokola likomami obuku ya sira eteni ya yambo di premier 11e verset ndeko soko olingi kosalela mokonzi ndima mpasi ya mokili bongisa motema mwa yo zala na mpiko olembe te ontango ya minyoko omipesa na nzambe mobimba otika ye te po te omokolo mwa yo masuka ozwa lokumu yamba makambo manso makokwela ye ozala motima mpio lokola bakomekaka wolo na moto se bongo nzambe akomeka bato baye ontango ya mpasi sia motema epai ya nzambe ye akosalisa yo otambola nzela ya bosembo mpe tia elikya ya ye bino banso bokobanga mokonzi bokozwa esengo ya seko mpe makabo mangolo ya ye bokanisa na ino ntango ya bankoko nani asengaki mokonzi eloko mpe azwaki yango te nani akendeki epai ya ye mpe azwangaki maboko mpamba nani abondelaki mokonzi mpe mokonzi andimili ye te pamba te azali mokonzi molamu mpe akoyoka ngolu okolimisaka masumu ya bato mpe akobingisa bango ntango ya mpasi bandeko liloba ya nzambe wana tolimi yango bolingi bwaye bolingi bwaye bolingi bwa seko totondo mokonzi totondo oyo akoyoka liloba ya nzambe sengonga oyo esengonga oyo akoyoka
ko akomi Lomunayo Kristo. Topandi Marc chapitre 16 du 1er au 7e verset. Boboto, Bondeko, Bondeko, Esengo, Esengo, Bolingo, Bolingo, Misala. Ya solo bolingo na bino elakisa soso temena kusala nini awa nakokanisa moboti na ngana sola na ye na nzela ya misa na nzela ya kokanisa toli nyonso bakoseye nyonso azalaki kopesa ngai. Vous voyez maintenant la façon d'immortaliser les morts, c'est cette façon. Hein? Pour la kaka to immortaliser mo way. Et kotinda bino to loba esika to kundaki ye to bosana yango te. Tokende kotia mwa elembo, hein? Ekolakisa te bana oyo bazalaki kolinga tata na bango. Bakoko oyo bazalaki kolinga koko na bango. Eza lokola bino pe bopesi exemple na bana na bino. Bana bino po bamoni te bobongiseli tata na bino. Koko na bino lilita, bino pe bakobongisela oya bino, hein? C'est vraiment un signe, un symbole que vous venez de s'aimer dans le cœur de vos enfants. Il faut aussi penser à vous après votre mort. Hein? Yangonde na kumisi bino kalikanisi bitoko bosani. Balobi okati ya litangila yambo sira alobi soki olingi kosalela nzambe ndima pe minyoko, hein? Ndima pasi ya mokili. Kosalela nzambe na pasi tokanisaka te soki omipesi na nzambe nde pasi elongwi libela okati ya bina yo. Hein? Te pasi yango eza moko ya bomoi na biso bo bato, hein? Lokola mwana tango abotamaka akolelaka lobi nakoti na mokili ya ndenge nini se biso tango boso pasi elandaka biso, hein? Kasi pasi wana peto okati ya pasi wana nzambe akopesaka biso pema na makasi makolonga, hein? Donc ata pasi eye toyebaka nzambe apesi biso déjà makoki te pasi ekokwisa biso te, hein? Minyoko tokutana nango ekokwisa biso te po tozalaka na nzambe akobundelaka biso. Nzambe akozalaka na biso tango iso. Esa la tentation ya ndenge nini? Esa la difficulté ya ndenge nini? Nazanga musala mena kanisa nzambe na pesa nzambe. Yo awa okelaki ngai opesaki ngai mission te na kokisa yango. Mission ya mbona moni opesi ngai osali ngai nazala mobotu na boti bana me moyena bokolo bango ezate na tinda bango na classe ezate na lisa bango ezate me nzambe oyo likambo na yoko sunga ngai, hein? Okomona na nzambe akopesa yo kamwa lumière moko boye de kolobitala yaka toleka nzela oyo eza awa na musala mokolo wana bana bale mokolo wana ozwi mwa lifuta okei kotika ngo kaka na kelase ya mwana. Donc nzambe akoya kotika mwana na ye te. Alors soki olingi kosala nzambe yeba pasi ekokwela yo me pasi wana okopesa yango pe na nzambe akobimisa o molongi ya pasi. Zambi ata Kristo mwana na ye ayokaki makambo akutanaki na pasi na makambo ndenge na ndenge kasi ye wana abipesaki na nzambe pe nzambe asalisaki ye kutu nzambe yakongolaki liwa na ye ezala bomoi sekwa ya Kristo yango wana na biso bayeto yamba nzambe okati ya bomoi na biso biso bayeto ndibela ye na bina biso liwa ekoloba likambo ya suka te liwa ekomi lokola nzela lokola ezibeli lokola soki esengelaki tokota awa po mire eza bipai nyonso batikaki esika wana ouverture portail biso nyonso tokoteli kaka na portail wana, hein? Alors po tomona nzambe nzela yango liwa po esalemi kaka bongo mpona mokristo ayebi ke wana ezaka nzela akosekwa ayekokota okati ya nkembo ya nzambe po balobaka nzambe alengela biso limpati na limpati wana soki asili abongiseli yo esika nde akoya kokamata yo ya kofanda awa okota okati ya limpati na ngai sika te na sambo na biso nzambe ayokela papa Romain mawa ayingisa ye okembo na ye azala molobeli wa biso mobuti akoki kobosaka bana na ye te, hein? Akosambelaka biso
po toza na eliki ete moboti akobosanaka te biso mpe lilita ya solo oyo esengeli kopesa na baoyo tolinga bao bapesa biso bomo eza motema nde balobaka yango lilita ya solo eza awa eza kuna esika tosali yango te eza bolingo oyo tozalaki na yango na tata papa akokufa te akozala na bomoi mikolo nyonso makambo na ye nyonso maloba na ye nyonso toli na ye nyonso nakokanisaka yango mpe ekosala ngai nazala moto bana apesa ngai nsima ya liwa na ngai mpo mpasi ezalaka soki omoni oza moboti mena mwana nde abandi voi normal il faut ke moboti akende liboso ya mwana mpo mwana akunda mais na vie na biso na mwana abandi nyonso wana ifo koyamba yango bomope nzambe donke mikolo opesaki mwana na ngai yango wana ngai nakobakasi nzela yango mpo boboti nayebi ke okobosana ngai mpe te nzambe akumisama teleme po tosambela mutu na mutu lolenge elimo santo akolamusa posa okati na ye asambela mpona lisanga na biso mpona libota mpona mokili mpona mabota paso tosambela. Dieu notre Père, nous te bénissons, nous te bénissons pour ta présence dans notre vie. C'est ta permission de nous réunir dans ces familles, papa. Bonne idée d'organiser ce moment de recueillement ici pour penser à leur papa, pour penser au destin de leur famille. Oui, c'est pour le Seigneur de la nous te confions que notre savoir, le fait que nous accompagne. Encore, envers tous, à l'issue de la entends nos prières et monter vers toi. Nous te le demandons par Jésus le Christ notre Seigneur. Amen. Amen. Papa abiso Romain awe mboka ya yo asepela mingi elongo na basandu banso tokobondela bongo po akristo na me mokonzi wa biso azali na kembo elongo na elimo santu obileko biso seko. Amen. Mokonzi azala na bino azala mpe na yo tombola mitema epai ya Nzambe totoli yango epai ya ye tondo mokonzi Nzambe wa biso solo ebongise bongo solo mokonzi ebongise bongo totondo yo botondi mikolo miso mpe bisika biso mosantu Nzambe wa bokasi boso mpe wa lobiko. Oya mabema biso tosengelaki koa obikisi biso na bolingi bwa yo oya lisumu liwa likangaki biso Kristu alongi liwa asikoli biso mpe tokozonga na bomoi elongo na ye. Mokonzi wa biso Yesu Kristu mokolo bakangaki ye amipesi mpe andimi koyoka pasi akamati lipa atondi yo abuki lango apesi bayekoli baye alobi kamatani bolia yango bino banso ezali nzoto ya ngai nakokaba yango mpo ya bino. Je cherche le visage du Seigneur. Je cherche son image tout au fond de